Sunyanzila lolenge bayambani le petit biso singo et sikisi biso solo ndikambo lisu bizaite esengo makasi yango ana batata pe ba mama tokoye babongo na kolanda maso malengelami kuna boso ya ndako ya tata mokonjwa bule mpona lokumbulo oyo lokoye babongo na kopesamela tata Sunyanzila tolanda. En place, paix, repas sur place. Musique, garde à vous. En place, oh, gardez vous pour les salis. Sans but. Mpungi anzi tu su kwatata mfumo nongo mfumo Batata et Bamama qui ont été en tu taises le fiot. Papa Mbenza côté na 4. Yende ya rosal san sin sani na ye. Ngaïnde na zana maloba koloba. Oye, taline de ghetto yela kiwa pendant les 12 octobre. Tolobi boye. Ya solo de puto yaki. Ikamonene kweyi libiso ya papa José. Lingomba, famille, l'État. Topesi merci. La nion se salami pon na papa José. Pete lobi boye. Bok, ma kasi oto salaki. Kole late, kako yemba, ma bondeli, esungi bison. Pa derangement ya ma mbe ezalakite. Wana tan ou nyons totera likamwana. Oya tiki bison, nzela fwe ezala tout droit. Kasi sika, oya ga koufi, suki azo kende. Biso atozo tigale ezala fami, ezala lingombe, ezala batu. Bitumba koswa na makambwa na zara malamu te. Kolanzo to komona ai, ba baby si. Me oyu penza to monike, to tosi. Piso to lobi boye. Lendi wana to kunda kie. Mardi wana na siya mabeli. Mercredi wana, lisekwe mwana na kikati na ye.
ezalaka bongo. Nzoto wana totikaka na mabele, tokuyaka kozongela ngo après. Mukolo oyo kozalaka clairon ebeti mokweli mobimba, lise kwekoya ozongeli nzoto na yo. Po yango wana bakomonela yo bayebeli yo na nzoto oyo tobwakaka na se ya mabele. Bongo bien bongo te. Likambo tozo kolanda ezali ya lobiko. Nzambe atindaki tata Molio Mosantu. Batata bateyi biso. Biso tozo kolanda programme oyo batikelaki biso ya Yelusalemi ya sika. Yango tozo exemple wana. Na 51 papa kimbangwa lisepo emonani kati na ye. Na 50 ake komona na loa. Sika ba papa Johnny, papa mama Mikal, bango nyonso bazalaki. Pe alobaki makamo mingi ya venir oyo koya yango tozomona. Na tango ya kolo Yesu. Aseku apre amokutani na ba ye kori na ye. Esika wanande. Saint Thomas Tchaki Tembe. Eske penza ya ye be ye te. Avanande ma esika ba tobola ki ye na Simba. Tango wa Simba lube a ezali ye. Kolo Yesu asala ki 40 jours na kosona na bango. Na mona ka batu mingi basali la 40 jours. Soki mutu akufi me. Oya kolo Yesu ezaki pona kosona na ba ye koli. Likambo na ngai bote yango na mokili mobimba. Yango avandaki na ba ye koli na ye. Elakisi ke mutu nyonso. Oya landi nkolo liseko ekozana ye. Yango tupateye kabiso na ba pasteur. Tobe bisa ka banzoto te. Po mokolo wana, eske okosekwa bi okosekwa te. Yango kolo tata Nzambe atindaki mibeko. Yango tusali la katao nyonso yango pe batangi la kabiso. Oye mwona laka natango papa fuma mbanza. Piso tuzaki na yaya kwa mwona ye Mbonga Marte. Akufila ki wapi na sona bata. Shafwa fuma mbanza za kukende kuna. Tango wazaki na hospital na malato. Piso pe tokola tuzaki kuna na sona bata. Senganchuiti. Kuluwana ba menase papa mfuma mbanza na mbanza ngungu. Mwana ngunza, mwana ngunza. Tubeta ye, tuboma ye. Buku yuka ngusi kwe bako tangi la biso. Uwe niyosu esalamaka, eza nakati na mkanda wana, eza kwa zela mkolo. Uyu nzambia kusala likamuna ya kati yango. Yango la biso tulubi. Batangi la kabiso to yeba, suka li kambo yko zala ndengi nini. Kimbangizo ye. Oh ye kimbangu azali nani. O pwa nini mbolo sami la kamutu. Lelo li kambo zate, misuko tiki mokilo. Oko ye kwa bebe koyo kate. Oko ye ba bebe koyo bate. Alors maintenant ce basara que papa fuma mbanza kulwana totanga yango topanza yango mais siko peto yokali susu potu ba mususu ba yebi be ba mususu ba yebite musala nini tosala katia na lingomba tina nini tosala la musala wana pona kolaksete njela ya solo ne yango
biso to lingi ko bebisa te. Ko finga ma rotiola ma. Biso to zondi makaka. Songi songi pezo kota mingi. To zondi makaka. Ya wana to lubi to yoka. Allez, ta misère. Mon kumboise, yemwana, yemwanda velela. Papa, tu vutukidi mutanga nkanda miena mitotanga mia 59. Babu tusidi tunetizi originu yankanda mina. Jina tuvuti di matondo, papa muna luvelu utuveni. Tutanga nkanda wasonama le 18 mars 1959. Kwa tata mama yebaleke. Lusiama mu independence. Munakuma kiampangi zetu zikangi kwa mpasi zisakidi beto batu tutumene su sumuvanga lukuta kanu lualu lualunene beni luzimpangi munitu ye mumavangu na komba tatatu bando kutambula mbala moko na Lingala pe na France na Kikongo. Na mukola ba mukoloyo bandeko abiso basangani pona lutumu ya yemo konkolo isu pe papa simo kimbangu pona kosala reunion luzimpangi munitu yemo mavangu na bandeko nabiso na nzoto pe na mulimu tweti sinika nkanga sikila nkanda wau mukulu baka vobeto banieno mumpasi tweno mukanda tozali kokomela bino pona kolaksete biso bandeko na biso tozali na pasi beni tweno mukiwai kiampelo yemission do pona pasi ya ba katoliki na ba protestant mubowumbu ya katoliki na protestant kedika tuzolele vutuka kanti nzila nkatu. Ya solo tolingaki kozonga kasi nzela ezalite. Kadi beto babo mutu vambu twena. Biso banso tozane esklavaje. Mwanki kulu kalukita kasani ko. Tolembisa nzoto te nitu zeto ko. Luyika mbuta zozo moko mubaka kimpwanza. Totia maboko na batu oyo potozwa independence. Buna beto mpe, tunabaka kimpwanza ye yangalala kimosi yebenu. Bongo pe biso, tokozwa independence poto sepela na bino elongo, donk bawei. Tuetikulu lomba, nlemvo beni mpasikidi, lulenda vana muntu muntu fimbongo fina filenda tozali kosenga bino bolimbi simingi mutu na mutu abongisa ako kisa mwambongo muke muke pona kubundela etumba oyo mumbakulu eno mudiambu dia vana kwa bantu beti nwani na ntoto pona kopesa pa batu oyo bazali kubundela mabele. Mukimpwanza kia beto babo. Pona independence ya biso banso. Bantu bena mumavula mao. Batu na batu bazana bisika na bango. Bisika yango. Kingunga. Kisantu. Kabwe. Maduda. Boma. Kingoi. Sonabata. Sonampamu. Tisvin. Kimpese. Kinshasa, Gombe Matadi, Bolobo, Tumba, Lulu.
Luabour, Ngombe Lutete, Kasangulu, Yakusu, Ye Mankaka Mpe, Donda Bisika Moussous, Mboki Kuna, Kibokolo, Bankaka, Kuna Bayenda, Kwanda, Doba Moussous, Bakisika Pibabusus, Bakenda, Musika. Luzimpangi, Luciama Beni, Muvana, Mbongo, Mutanina, Nsi Eto. Bandeko, Tosama Kasi, Topesa Mbongo, Poete, Tobatela, Ekolo Nabiso. Yebaka, Kimpuanza, Kianitu, Yemavang. Dopotozo, Independence, Ya Bonzoto, Na Spirituel. Muntu, Muntu, Beketa, Kieto, Mpe, Kuku, Mafwa. Donc, ya biso awa na bomo ipena batu oyo, bazali na seya, paweye. Konso muntu lenda sonika nkanda, muvana mvutu. Buna lenda sonika, bonso buwabu. Mutu oyo, alingiko reponde na mukanda oyo. Ako kiko pesa, ya reponse na ye, na adresse oyo bapesi. Mfumu kisasa. Ndofunzu BP numéro 00399. Ovo Lingwala TCL numéro 5. Oui. Donc, bapesi adresse. Mutu oyo atse tembe akokiko pesa mukanda na ye na adresse wana. Tuka. Le 4 janvier 1959, Buna Twatuika Bantu Nana. Donc, depuis le 4 janvier 1959, Batinde la Kabiso, 8 personnes. Mpasi Balenda Kulusadisa, Mumvita. Donc, Batinde la Kabiso, le 4 janvier, 8 soldats, Pobaya Kobunde la Biso, Bitumba. Bankaka Bamona. Bamona ye wa. Bamsusu bamona ki, pe ba yoka ki. Dimosi kaka, toa mona diakiadi. Eloko moko, e pesa ki bangoma wa. Beno, luabongi sa, luabonga bima. Donk to yibaka biloko. Ketivo, luameni yoka, biabio, nga luakutu baka. Mbanza ya mvimba mumoko me, mumoko kaka. Donc, suki totosa ki makambu, yowana tozo waki biloko te, tonga tozo wa mokili mobimba na maboko. Mumbongo, nga beto, beni, tuwa mwini zo vana. Na mbongo, bango moko bawei, balinga ki bapesa yango. Tuwa mwini zo vana, kansi, tuka, ntsabi, ya mpelo, ye misioni za vidila balinga ki ba pesa mbongo na bango moko ba wei kasi depuis fongola ya ba katolike na misioni ebunga buna beto babo nzila ya kangama muluaka koko donc nzela ekangama ki po fongola wana e mona ki susute po bango bazonga e pa na biso kansi luvana mbongo mboki tunazaba yeba mpelo ye misioni inga situa sosa kakanzila muluaka ye kuluvana moko. Bango bazali ku insiste topesa kaka mbongo. Bango moko bako lukanzela ndenge nini bako yela biso ataba porte ya misioni nanani zako kanga. Kandi kadi mvita mosi isidi inanwana mungolo beni. Kumosi yemvula. Donc, toye baete bitumba munene ezaliko ya. Oye tikali, oye togobunda nango na mbula. Vena ye bantu bankaka batuteka kwa mpelo ye misioni. Batu mususu toza na bango bateka biso epa ba katolik na ba protesta. Beti dingala la kwao. Do bavandi na bango nye.
ganti mumbampila si meza mambi kwa bao. Donc awe le kisike batwana basala na biso bateka ba, biso pa ba katolik banani bavani na bango nye kasi baye baete makambu ya pasi ekoye la bango beto tumonanga mpasi mukuma kia mbuta za beto kibeni za tuteka kwa mpelo ye mission kuna bawe bazali ko lobete bango bazali ko mona pasi pona nini bande ko na biso bayaya na biso bango moko bateka kabiso epa ya ba katolike na mission konso muntu zolele tula mpaka mukanda wau buna mule 27 avril 59 muntangu ya 11h30 kiza kuna leo si sandiki donc chanik si je me trompe donc alobi mutu oyo zali kotia tembe na mukanda oyo ba pesi ye rendez-vous aya le 27 avril 1959 na 11h30 kuna na leo si sanike donc ezala ki adresse wana sika bango babande ko zela bato babande ko tia tembe po baya bakutana na bango bato bakomi Luindu Ladio Pierre Jean-Marie Mili Mililito kuye kina bakombo papa bande ko tia bakombo bazaki na bakode na bakombo pona mikanda papa Simon Kimba tokoti na page mususu mkanda wau usona mene mulutumu yenswa utukidi kwa ndiona wasolwa kwa nzambi ampungu tulenda mukanda oye ekomami na autorisation ya oyo aponama nzambi mfumu tulenda mukala ntinu yentu mubantu bandombe baonzo donc ye wana ponami poazala mukonzi pe ye Nsiza palata mazuzi makalaka ye bantu baonzo donc bato bakotanga baba konzi ba juge ba avocat banani bango nyonso tu bakoki kotanga mukanda oyo mukanda u wasonama munkumbu wa mfumu eto mfumu Kimbangu do mukanda oyo komama na lutumu ya papa Simon Kimbangu mulutumu lwa fidisa okwa beno bawonso
etinda mpo na biso banso mukalantu yentinu ankanda nkanda mukalantu yentinu ankanda de ndome po ye azali mukonzi ya biso banso na mukonzi na biso ya loposo mwindu za onso muntu ndombe wi wafundwa ye wakangwa ye wafilwa munti za nzenza donc pona biso nyonso batu mwindo tokangama tokenda bisika nyonso tokenda na esclavage mukonzi na biso nde ye papa Simon Kimbangu mono buna ya filwa muna mtsi akinzenza ngai pe batinda kinga na ndako na esika bapaya imono mpe lutulwa muna ya tulo muna boloko ngai pe batia kinga na boloko dia mpasi ye ya zengulwa nkanu walufwa ngai pe batinda kinga na boloko pe bakatela inga punition ya kukufa ya liwa kanti munanzo buna ntangu munanzo ngawo ya zengulwa buna tuka munantangu yoyo yanunguswa na tangu bacha kile debitangu wana ye alonga na ye kanti bunantangu ye bilumbu biansila yawe nzambi ya mpungu tulendo kwa mono mutelama yekala ntinu a bandombe tangu ne ekokake pesa makipo ye azala mukonzi ya batu mwindu ntangu ifweni yelulungi di bubunga luwidie ye atuni ya mukande lobi ete tangu na ye koki. Po ye akoma asala musala na nga biso to yoki makambo oyo. Yububu sulumona mindele mikulutoma. Po komprende zabi mkanda ya kala. Yububu sulumona emindele mikulutonta. Ye kulu nununeka, ye kulu yuvula, ye kota muntima mieno, ye kulu yuvula vo. Nga nani ilu zolele kakalantinueno. Donc, tangwe koki, bapa ya bamindele, bako meka biso, bako tumbo la biso, bame bako tuna biso. Nani alingi azala mukonzi na bino? Donc, ye mvutu eno vo ngantinuo wa satana vo wanzani. Biso tokotuna bango. Ki mukonzi obozo lukela biso. Ya satana to ya nzambe. Ovo baluvumbuli vo otane komiki. Mfumu simo beto mvutu tuvana e beto tuvwili mfumu eto tata Simoni Kimbangu. Yandi kaka ntinu eto. Katuvwili ntinu wankaka ko. Biso toko zongi sabango reponse ke biso tozana mukonzi na biso tata Simoni Kimbangu. Tozana mukonzi mususu te. Mkaka ko ikuma konso muntu bakidi mkanda huu mwangisa msangu wowo kwa bantu babonsono kadi kwena ye zintumwa za mavingila ye zintumwa zena muvingila ngina yau vana mono kibeni ntela mene ye papa Simon Kimbangu atelami vana kadi kwena ye zintumwa zena muvingila
ngina ye vana gouverneur général de Amérique kakwiza kuntela masa ye kusunzula vana kati kwa beno ba wonsono ye mintin gouverneur ya États-Unis akoya ko tel misa papa Simon ki bangu Mokondi. Amen. Mono ntino simo kimbangu. Ntalu bantu muna kintwadi. Ei. $6,699,047,744. Donc, tozongeli effectif ya batu oyo bazali na sima papa Simon Kimbangu o bandime o bazana ye bazali 6,699,047,744 zintumwa zankulu ezi tatantwalani toma ndangi Pierre mukoko Jean mandombe mikala mbonga Thérèse territoire de Cataract Tisville. Luzaisu kwa konso muntu bakidinkanda wao. Kafeti umwangasa konso muntu yetango ye finamen ntangu ye finamen. Katusidi diaka mvula za zingiko. Do, mutu ya zimu kandao ya panzango, baipa tangango, batupa yeba ye teto, tika lisusu na mikolo mingi te. Konso mtu kafuti kubama, mtu nyoso esengeli abongama. Mkanda wawu ufuti mwangiswa kwa munu, kwa muna zinsi za wonsono, fulu ye wonsono ya zinze donc mukanda oyo fe panzana na mikolo mi na mikili nyons muzimpa mu mapalata ye makalaka ye mazizi mukinu mana konso muntu katanga ye zaya mena mukanda wao donc mukanda oyo fe panzana na mikili mobimba et puis na batu nyons po batu bayeba makambu oyo ekomami na mukanda oyo. Tuka Portugal ku Congo Belge, ku Congo Français, ye munsi yayi ya nzo ya Afrique. Donc mukanda oyo fetangama na Portugal, na Belgique, enime, nyonso tu na Afrique mobimba. Mindene si bakulu yuvula, ye kulu neka. Donc, mindele, bako yako tu na bino susu. Bako yako kotungi sabino. Vonani luzolele kakala ntinuenu. Question e zongi susu. Bako yako tu na biso. Nani bolingi azala mukonzi na bino? Kansi beno mvutu ziluvana ezi. Biso tokopesa response oyu. Soki ba yako tu na biso. Nani bolingi azala mukonzi na bino? Entinu wawo uluta yuvula. Mulu. Entinu wawo luta kutu yuvulila. Uluta yala musatana wa satana ovo wanzami. Tuju biso mutuna na biso mukonzi ubozo lukila biso. Ezali ya satana to ya nzambe. Evi. Evo silwa tala. Silwa tala vo, silwa batela vo, wanzame. Siba kutela vo, wanzame. Beto tunayentinu eto. Tamba kwe biso biso wakupesa biso reponse te yanzame. Biso tokopesa bango reponse ke biso tozana mukonzi na biso. Entinu eto, wava mfumu, mfumu eto, wafila mfumu eto Yesu Kristo. Yandi itata Simoni Kimbangu. Reponse. Biso toko pesa bango mokonzi o nkolo Yesu atindela biso ezali papa Simon Kimbangu.
kwa andika tuena diaka wankakako. Biso tozali na mukonzi mususu te. Ntangwame ifuene. Wau mfuene kwa wau. Kanzi mfueti vingila ntete. Mundele mosi utuka kuna Amerika. Ye papa lobiete ye tangu na ye koki. Kasi azako zela mundele moko akubuta na Amerika. Yandisika kala gouverneur general. Ye akozala gouverneur general. Si wiza kuntela masa va kiti kwa kwa mi mfelemi mi kiti kia mindele mia wonzo kia mia wonzo mia nsi. Donc ye awea kuteli miseye na ikiti ne ya bokonzi ya mokili mobimba. Imono kwame yuyu imono kwame kimbangu Simon yayenda merci papa précision yangoyo esika wana ye papa Simon azali kozela mundele wana koya gouverneur koya ye akolakisa ye e papa ninga neba mindele ya mokili mobimba pona kolakisa ete mukonzi o batikela biso nkolo yo satikela biso nde ezali papa Simon Kimbangu kiangani. Oh, bakisi bendege. Papa, katwena di anke tata Simoni di ankakako, beto, ingeye kakatuzei, papa. Imono kwame, tata Simoni Kimbangu ya yenda munsi, ye mpasi, ya kangwa, ye filwa munanti, ya kinzenza. Ye zengulwa tumbu kia lufwa, ibosi ya fwa, kanti ya nunga kwame. Yende papa Simon Kimbangu batinda kie na pasi na boloko. Pamoni siye pasi, akufa meye alonga na ye. Bongole mweso papa. Yaleka lumbu tatu. Muna kwangu. Ibanzi la. Ubanzi kila. Ibosi ya fuluka kwangu. Ye alala kami. Na mkolo misatu ye. A se kwa kina ye. Imono kwame Kimbangu Simoni. Ntangu. Ifuene. Mukwiza kwa benu. Ntangu. Ituena mukintuwadi. Ya lobi. Yeka kande papa Simon Kimbangu. Tangu ekoki. Poyazi ya kati na biso. E apesi susu efektif. Ya batu oba zali na simana ye. Ntangu. Tuena, ntalu tuena mukintuwadi. Ei. 6,609,047,744. Effectif ya bandimi obaza simanaye oyo ezali kolakisa ete babutiki nyonso tuwe kokangama tokotika la kaka na lingomba moko moko nzibo moko zazi ingumbu za balongoki banietu Twala ni Toma, Mbonga Pierre, Dangi Pierre, Mukoko Jean, Mandombe Mikala, Mbonga Thérèse. Papa, na sisi po inakumba tata mwana pe mulimo santu. Amen. Merci Papa Mizele. Tolingo tolo baboye. Biso batuzwa bomoyi. Soki tuzali kobongisa ba wei bazakane sengo. Kasi soki tuzali kobongisa te
Kabina rotikala toko tikala ko bongisa nyons bongo to lansa mabeto malam bona lelonde yangwana onyo se tanga makia kuna na bayuda Israel kolo Yesu bota makikuna Kuna balobi a aye kolongola biso boumbu. Tango wana basa ki kolonize. Mendenge babomi a kenda ki balobi a. Tuchela kama tema a kena ye. Mingi ba chola ki, mingi ba seka ki, ba loba ki makamu mingi. Kasi na tango atata simo kimbao. Kuna La 48, le 14 mai, 5 avril, bazwa ki indépendance. Batuna ki bongo biso na Congo, après 10 ans, yango estalma ki na 60. Biso to bosa na makambo wana te. Parce que batata ku amadio, bazo sana papa mfuma longo, bayaki na nkamba na ye moko papa bayo kosenga na mama mwilo tuyo kosenga nzela yo mama pesa biso nzela to vanda kana papa diangenda ensemble mama mwilo lobi d'accord kasi bo baby sa yete mume maye na nzela elaxe ke ba singa kinzela yango batuna ki bongo biso ya biso ko ya kan ya lobi après 10 ans to ya 60 et ko salama makambo yo ndenge batangeli biso esi to yoka yango lante biso to lingi to tambola ndenge nzambe alingi Suki baye koto na bino, bino batu mwindo. Mukonje na bino nani, bukolo ba nani? Mono ntebele. Tebele lakshinga imuana muke. Sengi to bongisa. To la na penza oyo promesse ba pesa biso. Na ba oui, na ba to boy. Ba tangri biso makamu nyoso za na kati. Suki to zo kobe biso za li pasi. Kamu fuma mbaza tika koroba na ngai. Biso to kei. Kasi to lobi na bino, bo tonga kaka Yelusalemi. Toko tonga bie, toko tonga te. Bako ya bie, bako ya te. Nzambia kosa ka? Papa sayi dozali? Ya kanana. Yako ye milanga nzembo moko. Oyo. Kolo Yesu wa sekwe. Tata kimba mpe asekwe. Ilingo la risanini. Seko kele muna bafwa. Suki pe asilisi pa mizise mko beta mko suki yo yebi yon. Na kombo ya tata mwana tata mwana. Makamu.
na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo sa divinité papa Simo Kimbangu Kiangani envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo na fuka mina makolo na yo pe na pesio merci na ndengo pesinga maloba ongu nzambi fulu kidingi muna mafua katukidi mbasi za nzambi zinchombo lenge muna mafua katukidi ongu nzambi fulu kidingi muna mafua katukidi mbasi za nzambi Bizintombolenge muna mafwa katukidi vaikidi muna mafwa sekokele semwanda katukidi munkala Bamonana yemfu mwandi Vaikidi muna mafwa Sekokele se mwanda Katukidi munkala Bamonana yemfu mwandi Dingi Tambu di dimbu kensundidi Enkanda nzambi yidimbu kavewa kwa mfumwani katambula kyo. Engu nzanza mbifulu kiringi tambu diedi mbu kiansundiri. Enkanda nzambi yidimbu kavewa kwa mfumwani katambula kyo. Tambula kyo vaikidi muna mafwa sekokele se mwanda katukidi munkala bamonana yemfu mwandi vaikidi muna mafwa sekokele Se mwanda katukidi munkala bamonana yemfu mwa Ontu moya nzambi asia sekwaki awuti na bawei banjelu ya nzambe babimisaki ye na sia bawei Awuti na seba we. Vaikidi munkana. Abimi na lilita. Abongwa ni semo limo. Katukidi munkana. Abimi kaka na lilita. Bamona ni nankolo na ye. Esengweza laki bayambani. Tangwa kuzi na lilita. Akon molimo, ale, bayambani na nkolo na ye. Ongu zanzambi yifulu kidingi, tambu de dimbu kya nsundidi. Ntomwa nzambi, ase kwa ki. Azwa ki elembo na ye, na nkolo na ye. Mukanda ya nzambi, yidimbu kavewa. Nde elembo bapesa kia. Jwa ki mukanda ya nzambe. Onkanda nzambe yidimbu kavewa. Kwa mfumwani katambula kyo. Azwa kiango na mukonzi na ye. Narufeli yonu bakabwe. Vaikidi muna mafwa. Abimi na lilita. Abungwa ni molimo mosantu. Abimi na lilita bamona na nkolo na ye bayambani esengo. Posha sekwi bayambani.
na kombo ya tata mwana tata mwalimu santo sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Christo na banzi na pesa explication na découplé ya nzembo oyo senge ngai bon oyo fuka mi wana robine Olinga, troisième couplet. Au mot d'Anzambé, il faut le dire. La combo à tata, moi, tata, on est au centre. Papa d'abord, Bolim, c'est papa. Qui n'y tombe pas. Doye a mis deux couplets. Mais à la ka cinq couplets. Et au lingi to complété. Au etikali, bon, oui, moko, a traduit na lingala. Ongu nzanzambi ifulu kidingi muna mafwa katu kidi temo wanzambi Troisième couplet. Bakui ki la isu, bafulu ka kwa u, muna mafwa, be katu lwa mo. Bakui ki la isu, bafulu ka kwa u muna mafwa be katulwa mo bakwi kila isu bafulu ka kwa u muna mafwa be tu l'amo ba qui qui la isu ba fulu ka kwa u muna mafwa be katu l'amo oyo bandimeli Yesu bako sekwa na bango bako longwa na se ya liwa bako bima oyo bandimeli Yesu oyo bandimeli yete libela libela izanirengwa <Libela. laughs> ondimeli ye oko sekwa Donc, lisez quoi? Lisez quoi, Nzambe Nangai? Ce qu'on dit, mais lié, on sait quoi. Mais ce qu'on dit, mon lié, papa Simon Kimbangu Kiangani. Libéré de ma belle. Ok, zéro. Quatrième couplet. Tout a t'il a isu. Toi fulu kakweto, mon
ya ba foa tu ka tu lwa mo tu landa isu twa fulu ka kweto muntia ba foa tu ka tu lwa mo tati la isu twa fulu ka kweto muntia ba foa tu ka tu lwa mo tu landa isu twa fulu ka kweto muntia ba foa tu ka tu lwa mo totinga kaka na nkolo na biso Yesu to kangama kutingama ko kangama tutatila Yesu kafungwa to tingama kaka nkolo Yesu poto sekwa na liwa to landa kaka nkolo Yesu to landa kaka nkolo Yesu poto sekwa na liwa. Papa, doyen yemba ki première na cinquième. Gana yembi deuxième, troisième, quatrième. Ok, merci. Faki. Thank you.
merci Faki. Likamoyo Ezali yango elongi sakamoto. Okufi nzoto komona ngo salite. Pona mabe oto saka na mokili. Bisengo ya Satana eleki mingi. Ezali ko domine. Kasi oyo bami pesa na Nzambe. Soki okufi akosenga nzoto ekundama ekende. Ye alongwe na nzoto akei. Nze mune lobi bongo. Biso kaka to yoki ndenge batangi biso na mukanda. Me na mukanda pe balobi ke to panza wana mokile bongo mba. Bongo bie bongo te. Soki to pesi likambo nzela tinezali. Tozo tonga memorial. Pona banani. Pona bango ha, bakoko, ba mona ki pasi. Yango tozo senga te, to lemba te. Oyu mukanda batangi, na ba wei, na ba tobomoi. Oli kambezo umbela te. Lelo ba lobi to tonga Yerusalem. Totala suki to tongi Yerusalem. Nini ko yela biso. Ba oyo kutuna bino. Bino ba tumuino mukonjera bino. Nani. Gouverneur ko ya. Biso to zela raka. A papa me makambo iso umbela. Me no to zo zela likambo. Bongo bi bongo te. Yango wana oyo tolobi ete tozonga biso totikali kobongisa na kabinet tokotindela bino toza na chef de famille ye mpe aza na likambo akoloba nde tokosilisa papa tasudi Nosimao. Benu nino vanda wano tata Saidi. Tufutili matondo kwa tata Saidi vino bwone. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Merci papa. Nandengo pesi biso maloba. Tupesi merci mingi. Na lingomba. Ami e connaissance. Na assistance oyo bosali na kati ya libota makambo minene oyo kweila kibiso dingomba ami e connaissance bosungi biso ndenge papa uti koloba yango awa makambo nyoso eleki na kimia bolingo oyo eumela etika la seko yami bale toyebike papa José Diangenda Azalaki kotambusa misala ya lingomba azalaki pe na ba bien privé na ye mutu nyoso oyo ayebike papa José Diangenda asimbisaka ye eloko ubie mutu wana azwaki eloko epa ya papa José boya komona famille to enregistré bino Poto lingite mutu nyoso tangu azoko zonga onga nazwaki eloko me na yokaki soni pona kosenga yango tolingi nzela ya papa ndenge papa utso loba yango ezala poelele mutu nyoso o ayebi papa José apesaki eloko kobomba te mutu nyoso ayebi azwaki eloko epa ya papa José kobomba mate yaka totsayo na kaye poto ye bandenge to kubanda koyoka malobande yango tozalaki nango tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo amen merci chef de famille oui tikali tolingo roba boye to pesinzela
Sou azan e preko kende lelo akei. Lobi, yoka kandenga ko vande lao. Bisoto wele li likambo ya Papa José. Yango tokunda kiye lendi, mardi, mercredi, disekwa. Si ni wana soki oyoki ke pasteur na cimetière la tangi Bible. Mouwei batie na maboko ya tata Nzambe. Ya biso esidi etikali ye moko na tata Nzambe. Lise se o nkolo ye so lobaki. Un patron azui batona mosala. 7h, 8h, 9h, 10h, 11h, midi. 13h, 14h, 15h, 16h, 17h, 18h. Na 6h, comme il faut, na 18h. Wana. Moko azaki wana, a tuni. Patron, bosa ne bien dengine, kenini. Na batu avant midi, na après midi, pisu to banda kikala. Salaire nenge moko. Patron alo baki nini? Batala, hein? Batala ke bandelite, batala ke nasuka. Pour ceux qui ont bandé nos bien bien à midi, au vani na yozo salate. Bon futa yo? Mingi peto zali to banda ko sambela to sambela nasuka. Bon futa biso? Oni. Kolo yeso alo baki aso. Banda musala na yo, sukisa yango. Suyo suki site a. Mite la wana. Eko zalabi, eko zalate. Omona ke mutu wana akoti na yete. Oye, tikali, nga suko na sirisi, papa mbenza kutika na kwa na nzinsani. Bile ina bisu ya tongo ya wana. Poto zala misala mingi. Tuyokani ya, Ngana sisi na kumbwa tata mwana pe, tata mwani mosanto. Amen. Pour sali, sa, hi. Le monde, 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 le